Bonjour, bonsoir, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Bambote ebele bisika biso bizubino boboto bondeko na kati ya mabota na bino nyonso. Shalom na ba homme de Dieu, chantre de l'Éternel, shalom. Vraiment yenge na bandeko na biso bunu dia Congo na église ya PVA Longo boboto bondeko na bandeko na biso catholique. Togo sanité oya biso tolingaka pe mingi musulman salam alaikum et puis respect na chef coutumier na biso oyo basalaka ke tozala malamu et puis to tiki nyonso na maboko ya Dieu le Père le tout puissant le créateur. Voilà kaka oyo asalaki mwana nae akufa pona biso na makila nae tozala na protection totale. Bande konangai tout tendance confondue bambote ebele bisika bizubino. Vraiment wana mama leki na bino la danoise oya yaka kolamsa conscience oya yaka wanaka toujours pona to solola ezalaka bien. Et puis ne zappez pas bande konanga bino mo boyebi to kolemba te ti mukolo kokufa ti mukolo ba la moto ya la danoise na se wanande live together ekufi. Alors bo benga bande konanga boza wapi solitude des amabe bande konanga to kobetela bino masolo ndenge bauti kobetela ngai ndeko na so mobali oyo azali siko na kati ya ndako azobela azana mutute pona nini pona solitude. Alors bino ba blessé de guerre vie soukité les qui ça passé benga la danoise oya yaka penza na boboto bondeko oya kozwa mobali ya bien oya kozwa mwasi na o ya malamu ya tokos na ndenga ya kosakana te. Live together ezawana site de rencontre bien organisé original ya mama leki na bino tata mwasi na bino ndenga mukete yaka bengala danoise na 00 44 74 59 62 52 17 okozwa ngai moko soko zwi ngai te otiki message na ko rappeler yo et kozala bien mais insister pe ezalaka bien tala kaka musala ezali munene. Bande konangai na ye wana ndenge ka toyaka na ye to solula na koumela te na kozwa bino ta mingi te eza juste likambo ya réflexion to solula na faire comprendre batuke to balanaka pour le meilleur pour le meilleur et puis même pour le pur. Il faut tous toujours ensemble tous se soutenir ezalaka bien parce que lelo yo okima muninga na yo na tango apasi place ozokende pe oyebite lobi na yo pe oyebite soki tamsu yondo kobela bandeko nanga eza na esengo te. Bandeko eza likamoko ezali pasi awaka na kati ya poto tozala un peu anonyme et kozala bien mais c'est juste pour na sa conscience parce que tant babetelinga esalinga ipasi na yoki mawa na lobi non pourquoi pas toya to solo la yango. Ndeko mobali na âge à 37 ans donc abalaki na ye mwasi na ye déjà na âge à 30 ans babalanaki na mwasi baza na bana na bango mibale na kati ya ndaku en tout cas bazalaka bien baza baluba bandeko nanga mais je crois chiba onde mutu esali bongo mais toyebi te bino nde bandeko na biso baluba bokolinga bopesa biso réponse et puis bokoloba ndeni tosala pona kosunga ndeko na biso mobali. Alors ndeko na biso mobali azali na âge ya 37 ans. C'est quoi ça sur âge à 37 ans? C'est quoi comme azokende na âge à 39 ans? Il y a maintenant 2 ans passés. Et on kola kokse âge na ya 37 ans azalaka bien na ba camarade na ye alingaka mwa ko staffer kama moi si na ye pe moi ba ambiance na bango na kati ya ndaku ezalaka moi si moluba mobali pe moluba baboti bana mibale basalaki à peu près 7 ans de mariage en malam. Alors jour oya kokisi 37 ans na ye bobo sarate bozana se ya sous les baoba moi kopati kopa café toko standinga mukete to mela na biso atozaka ba hypocrite te moi koka pe otie whisky muke elekaka nango nga nazomela moi mai nanga e osala bia bandeko fo komela mai ebele coronavirus alobi mai nde mutu ezosala ke tobika. Bandeko ndeko na biso mukola kokisi 37 ans na ye asalaki na ye fete ya monene te parce que 37 ans pesa nango fete ya monene te ka ndenge ezalaka abengisi mwa bacamarade na ye mare na palin atumbi mwa Thompson asali mwa biloko ya mike
Donc bazolia na ba camarade na ndako bazo staffer na bango il y a 2 ans passés. Alors de connexion mobali ayoki posa ya kosuba. Donc akende a dégager asuba. Akende na toilette ka ndenge ezalaka ndeko na biso bandi kosuba ntango asilisi kosuba mbala moko azwi papier mpona asessuye amoni kaka sexe na ye kimobali na ye ezongi moke lokola ya babebe. Donc ntango azalaka na érection ou bien sans érection ezalaka bongo te. Donc nakokonda nakokoma mokie pende ekoti na kati amoni kaka edindi. Donc sexe edindi. Amitali balobi me oyo eloko ni ekomelinga amoni yango esali mwa neti choc. Abi me eza nini aye avandi azoka pe pasi te azoka pe eloko te. Alors mpe na butu wana mpe asangisaki mpe nzoto na mwasi na ye. Alors avandi mais donc a changé. Même mwasi na comprendre abi nini mobali nanga esengo oyebi esengo mpe nde ekiti edimine azoforce kana baninga mais ezosimbaka te. Abi me oyo eloko ni ezwinga mo boye kaka na loyenge boye amati na chambre mwasi na ye mpe amati bakamarade batikala na mwasi ye mwa liba akiti pantalon alakisi mwasi na bi nga comprendre te nake suba tala mbala moko ndenge sexe nanga edindi na kati ekoti bandeko ekoti mpenza atuni ozoka pasi te bongo nini bambuma wana mibali mpe ekimi te. Mais eza nini bandeko esalaki pasi ndeko azongi mwasi na bi te force kaka talaka baninga baza tolia na biso kala te so bakei bongo toloko ozoka no mpe pasi te tokoya kobenga médecin de nuit ebongo baya kotala baninga na mpe bale pa pende ka ezalaka baninga bakei epuis alobi nazoka pasi te mais azokende kosuba ekomi mpe problème. Donc moye asuba komi kosuba lokola mwasi il faut avanda nde asubi moye asimba sexe yango eza te mwasi ameki komase ye abimisa yango ameki kosise yango ebima ezobima te ekotika na kati ezobima te. Bandeko esali pasi lobi nango panique alobi vraiment il faut akende na urgence akomi na urgence kuna batali batindi ye sikoyo epai ya bato oyo baza vraiment spécialisé na yango batali basali baexamen eloko te bazongi en tout cas alobi pas même une semaine à traitement et compréhension bando kota dia na kati ya ndako mwasi bando loba déjà ebongo tokozala ndenge nini eza eloko nini yango ezwi yo tokozala ndenge nini nga na kovivre no kaka boye donc nga kaka buki mwasi nango esuki nango kaka libalaka ya 7 ans ki mwasi yango esili nango. Donc mwasi akomi olia remonter mobali moral. Bandeko tokota na mwa conseil bandeko basi même bandeko mibali soki molonga ni bazobela ou bien likambo ekweleli molonga ndayo bandeko toyeba ndeni ya ko remonter moninga moral. Même ici yo na kati nezo salo pasi ozomona ke nazoke na échec na kosepelation na likambo te mais kolakisa mwe pa moninga te mema kaka moninga na yo na positivité le mususu à partir ya positivité na yo bandeko yo pe komona ke mobali pe ako remonter ekomelaka ba couple ebele biso tokendeke musika te mobali na kati ya ndako azwi problème moko kutu ayebisi yo te ebandi ko affecter et affecter même si le plan sexuel aolinga ya boye ekwe omituni olobi mais qu'est-ce qui ne va pas na kati ya motema otunya bien na ebite ekomaka nango pe ekomaka nango obandi siko kotuna soki ekomi libela boye est-ce que kosuka wana ya biloko pamba ngai eloko nazosepela nde namonaka yo boye tozosula tozoseka wene ezeloko 3 minutes 5 minutes 10 minutes wene ezeloko pamba ozosala lokola ozominimize eloko yango mais même na kati nyonso ozo intercéder obi nzambe eza nini eloko opesa faire partie ya kati ya bolingo na biso soki mpe lelo ekwei yeba kozala so à l'aise te atanga mwasi nakomi nanga à l'aise nazokipe te mais ndokanisaka neti est-ce que mwasi nanga azaka à l'aise ou bien azotriche mobali akokoma na bainsécurité moko boye nzambe sala
ozo encourager moninga on n'a pas ezongi na pe normal makamé so pe zongi na comme na bino pe bien mais ba maman musu boye baraté o bani ko paniquer ce ko mobile hein tozonga na lisolo maman komi ko paniquer mobile et boye après kaka une semaine so yi mobile alobi ata simba ye ko simba nga siko ko suka na wapi abi mena ko kinda ta na système mususu na okota ta boye o te tika kaka o suka na donc moi c'est comme ko rejeter mobile mobali akei amwaete ba kei na ye alongwe na mboka zalaki afu akei ko kende na hôpital na mboka mususu na privé ba koti bandeko basali opération batala eloko nini ba moni misisa nyonso kuna eza bien même ba docteur baso comprendre ndenge nini ekoti na ngona kati bandeko na ngai après kaka 6 mois ya ba difficulté na kati ya ndaku ndeko mwasi lobi alingi na ite asengi mobali divorce o eza vite yefa kende na ye ndeko mwasi akenda na bana akenda bango ndeko mobali atikali sa mwasi ti lelo ndeko mobali azobundana akenda ba pasteur akei wapi eloko na ye ezali kaka na kati yangwana ndeko mobali alobi mama biloko ya boye est-ce que ça normal na couple et puis mwasi wana banda kenda azui pe mobali ni mususu azobaluka pe na vie na ye mususu abali nete me azui kope na ye azobaluka na ye biso lokwa toyebi toya bato moko tolukaka totangaka tosalaka boye nalobi ndeko mobali lobana mukolo babalisaka bino est-ce que chibawe ezalaki alobi si basalaka chibawe tango bango basali bango chibawe tango bino lelo boye ko divorcer na poto est-ce que ba famille na bino bavandi kuna alobi onobo akenda na ye ba famille ba ekei kaka bongo bandeko bokeba na ba coutume bozokende kokota tango musu mwasi wana tozoloba tango mususu oyo eza nango conseil musu abande kotriche na libala yaya chibau eza compliqué mutu azotriche na libala il fallait kanga mwasi yango ye moko eboma obie ye moko mais chibau azalaka compliqué soit akope kokanga mobali akufi akoki kokanga mwana na kati ya ndako akufi akangi pe mwasi akufi botala kaka bachiba wana toke tozonga eza bondoki mais mibali ya baluba ebele balingi chiba wana nga naza na mwana moko mokie ba 30 kaka aza moluba abi mama mwasi nyonso nga na kobala ifo ndima basala ye coutume na biso ya chiba soko alingi na ye te ngai na kosala na kobala te tala mwana 30 kaka et puis mwana ya poto mais azokola dia na mentalité ya bachibao parce que na ndako tolini koloba trop biloko ya mabe wana bandeko soki nzamba beni ya biso toyena biso na bapoto boye est-ce que na bapoto boye tokobetela pena bana biso bakamba bachibao mpona nga nazomona eza na ntina moko te memi na kati ya bandako tobetaka masolo kindoki tata mwasi na nga za toki bana na nga bokeba boye na boye tozo komemela bana na biso makambo oyo eza nango na ntina te makambo oyo efrene biso longtemps balobela biso tata mwasi ndoki mama ndoki osambela changement mpe ezalaka te mais biso tolati yango lisusu tobandi so kokitisa yango na génération ya bana na biso kolobelaka bana biso toujours oyo aza ndoki oyo aza boye eza komema biso wapi na bafrenage te mosu mutu wana oyo ozobangisa bana te mosu yenda aza escalier ya bana na yo yaya sambela soki osambeli bandoki bakokima yo ata yo okeli ya bandoki ndoki ye moko akokima yo akosala eloko te parce que toi tu es la tête yo oza moto ya makasi yo oza courageux. Comment tu peux accepter que ndoki akoya kosakana na vino kaka boy lokola nya wazo sakana na mpoko? Mais non. Ndeko mobali azolela lelo. Mais bandeko na ngai bo pesa mwana mobali au conseil. Bo kende kaka te ba réponse ya mieux zaka kende na basai na nzambe. Asa komi akepa basai na nzambe. A trouver ya minene na minene.
ba oyo pe bozo loba wana ba chaîne bozo kota wana ye pa kotaka mais loko ezo bima te hôpital balobi ba moni ba sali opération ba kotie na ba radio balobi la msu radio ezokosa loko yaki na privé ba pasoli batali ba moni eloko mabete mais eloko na kati ekoti yaya oyo eza chiba ute ili kambwa boye tango bakoyebisa bino respect na bachef coutumier boboyi bandeko na ngai soki mpa na ngai conseil ngai na kopesa ye azonga pai basalaki chibao soki mwasi moto asalaki chibao soki nini natuni mama papa yo bande kotriche na libala alobi natikali kotriche te obimaki na mwasi ya bato te parce que soki mpo oki kobima na basi ya mwasi ya moto bino bamibali oyo balingaka kolulaka basi ya bato bokeba parce que ndenge aza na mpe moya loba verité eza te te mosu abimaki mpe na mwasi ya moto oki kobima na mwasi ya bato mosu mobali na ye akotisa ye biloko kuna na se soki babiloko nini mama ntango tosanganaka nzoto na mibali yo oyeka kosangana na mobali mpa kokopakola bapoudre moko mystique akopakola mpe biloko moko mystique ntango akoti oyo abi mobali nyonso akokotaka mwasi nanga akotika kuna eloko nini ekoma moke mibali bokeba bikotakota partout botala ndeko mobali azalaki na 37 ans lelo akomi na 39 ans asubaka lokola bana basi eloko na ye ekota badokter balemba na ye basali na nzambe balembani ye akomi lokola mwasi oyo bakoma na bible oyo bade kotanga makila badokter balembanaki ye basali na nzambe balembanaki ye atekaki biloko tu ndeko mobali ake na baprivé na baswisse na bawapi eloko nyonso bakoloba amela boye tungula boye kende ntina kisasa sala boye yaya luka na basi meme ya ndumba babanda kosise ye asala journée mobimba azwi kaka mwasi moko ya ndumba asisaka yango kaka asisi le mosu ekobika kosala pouf eloko te donc bandeko naza na makambo ebele yako ya koyebisa bino te lisolo na yeli bino ka yango wana bopartage yango mutu na mutu azwa leson yo mutu basala yo chibao kanga ondimaki chibao na yo wana soko omoni ke olingo ke esalaki ndumba na yo yaya fungola chibao na yo kofungola ngo na bapriere te kende kofungola ngo na bato bakangaki yo chibao nde erreur ebele bato bazosala yango wana yo oza mutu ya chibao okei na église nakati chibao aloke okezwa mokindumba est-ce que nzambe aza wana est-ce que nzambe apermettre so tosala impudicité yo mama osalaki chibao oke na église wandi kosambela nga na kati balwa ya chibao mais ozala mobali noka na kati ya ndako aloke kosala kindumba. Toi tu crois que Dieu est avec toi? Moi je ne pense pas. Alors tout ça l'attention, je ne pense pas. Moi je crois, je ne pense pas que nzambe azana yo yo bandi ko prier te zonga pa ya bato balam balela balam sekyo soso badam bolena mi chopo soso boyo kala pe nkeleti olena mi chopo soso na mutua soso makolo soso libuma soso tout balei ici yo soki soso wana ekomaka mutu soki soso wana ekomaka nini mama oye na libala lelo mobali nao eloko ekoma moke okimi bandeko basa poto bolingi sexe na ndenge moko kosakana te valeur ya kozala na mutu eza lisuna mokili te ba mama atango akala ba ndeko kozala basi 5 6 na papa zoba na basi 6 polygamia munene est-ce que basi wana musu akosala 2 mois na mobali aya kolala na ete mais avandi na ye kaka na libala na ye l'essentiel ayebi ke wana mobali nanga un jour akoya kaka na Bible o totanga soki Salomon soki ni basi combien azaki na bango na babakangu combien yaya akoki koya kotalo par année emso alekika une fois mais basi wana bazaka toujours fidèle bavandi mais boni biso basi tokomi infidèle mingi na kati ya mabala eza malamu te infidélité ya mwasi ememaka makambo ebele na kati ya ndako ememaka pauvreté ememaka chômage na famille ememaka malédiction ememaka bana bobotala misu ba mongol bakizengi ba désordre ba infidélité mwasi eza mabe parce que mobali ye azobimisa mais yo ozo recevoir
yango no moni nzamba pekisa biso basi tozala na polyandrie te tobima na mibali ebele te okobima na mibali na ebele mais na obimi na oyo esimbi te oke ozwi mosusu obimi na esimbi te oke ozwi mosusu wana eza problème te parce que ozwi nanu chance te po ani okanga chance na nazwi nanu chance ya libala te okangi chance na o te esimbi te mama pupola mabele kende meka ti ere moko pa esimbi mais oyo oza na ye wana na miniti wana mama pikama wana zala na fidélité wana kokende te obima na 3 2 4 5 te mwasi ekofonda nzela moko parce que ozo recevoir tu peux pas recevoir beaucoup bamai ebele ya mibali ebele na nzoto na yo mutu na mutu aza na malédiction na ye mutu na mutu aza na bonheur na ye mutu na mutu aza na bavitamine na ye mutu na mutu aza na bamaladi na ye ndenge bomona tosangisaka nzoto wana to recevoir mpe toputa mosusu bamaladi toyebi te. Alors il faut faire attention vraiment likambo papa na biso epesaki ngai pasi na mawa si lelo aza kaka bongo botala na 37 ans via mwana mobali aza suna esemwa mokili te akomi na problème na motu nyonso wana toyebi te malheur wana euti wapi. Alors bandeko nanga c'était la fin. Voilà, beau commenter, beau partager et puis nazo zela bino na live together bandeko nangai moi bonus ya live together bandeko live together ya ki wana kaka elongo la solitude na kati ya ndako na yo elongo la solitude na famille na yo. Alors mama ozana bana na yo n'hésitez pas ba mame bele ba benga kinga emso ba balada no olobaka kaka ya ba ona pesa bango mibali lokwa comme si nzamba kanga bango munoko témoignage ezaka kilo pona bango. Donc na pesi ebele na salaka musala na salaka et salaka penza bandeko nanga mais le problème aneke batu pona ko témoigner baza kilo mais na kumisaka nzambe azo témoigner musala o parce que bozo benga bozo continuer ka ko benga nzamba za lokumu donc ba mama o ba benga ki ba pesa bana na bino bazali botu na bango presque ba mama nyoso wana mwana nyoso na benga ye na solola na ye na proposer mobile mais bana na bino baza trop compliqué bandeko tokolisa bana na biso na simplicité ezosala ngai pasi bana na biso poto awa bazokola na simplicité te baza na ba critère ya buzoba oyo eza na tina moko te bayebi pe valeur ya libala te bayebi pe valeur ya mobali te. Mama bovandisa bana na bino basi boyebisa bango valeur ya libala boyebisa bango valeur ya libala boyebisa bango valeur ya libala ya ba mama ebele boyebi ba mama tango akala bobande kobana na ba 15 ans ezalaki bien oyebi no eloko penza te babalisi okei na yo mais bana na biso bazobana na ba 25 à 30 ans bakoli batangi soki bolakisi bango valeur ya libala te bazoya na ba caprice oyo eza nango na ntina moko te okolakisa ye photo ya mobali boye même pas koraisonner ye te. Donc na respect na ngai moko mama bazopianga ngo te omake nazokamwa mosuku talobi mama eske otalinga otalanga na nini ozotalanga na soni ubien ndenge nini mwana 28 ans eza mwana lokwanga na boti ngabi yo mpo na osala mosala na olukelo mobali soko sepeli na mobali te aza créature ya nzambe soko sepeli te lobala nga na respect ke mama te na sepeli na ye te meka kolukela nga mosusu komo ozolobala nga soni nazotala na soni eske nga nayebi yo bandeko nayebaki mpe na mwana mwasi yango te namonaki mpe na foto na ye te namonaki ka foto na mobali natindeli ye alobi oyebika atindanga mpe ya message mama ozotala nga na soni bien ndenge nini azwi mpe foto na ye atindi namoni nanga mpe danger te nga alobi miroir ekosaka biso yaya namoni mpe kibola mwasi yango kibote oyo aza nango te misu nanga tuka emoni yango te mais yasoba ozotala nga na soni mobali nini yango ozotindela ngai même pas respect eza te mosusu opesi baninga basaka ozwi ata foto meka kopema yaya bamama bokonseille bana bino basi ebele ya bana na biso basi bakobala na bango te epuis omona mpe bakobota te mwana komi na 30 ans 31 ans 32 ans yaya naza na ba grande sœur nange ebele bazwa ba ménopause na ba 32 ans
32 ans, moi ça suis ménopause. Ce qui a mis beauté là qui était ici. Toyaki na mokilo po nani. Nzamba lo baki ni multipliez-vous, non? Baza na posa mabala mais trop d'exigence. Et ça na tina tende konangai. Mobali yango kino koluka kitoko makasi, mobali ya kitoko makasi. Oluka pe mobali wa aza kitoko makasi, yebaka pe ko supporter bambanda. Parce que ye moko miyebi kaza kitoko. Donc akolinga pete kitoko na ya pesa moka yo. Nde likambo to bosanaka. Mobali ya kitoko azoka kitoko na nyonso pesa yo te. Akoluka kaka basi mususu pe asepelisa bango pona bango pe babenga ke chéri pona banga ke non tu es vraiment très beau. C'est comme ça la vie. Ozwe mobali no moko nzoto mikie akonda mama mso akonda parce que azaye moko yo peso otie à l'aise badi kolia bien molai moko ka oyo ya théâtre tant ozali na kisasa nana linga ko linga molai azaka mukie na théâtre akonda lelo molai akoma na poto ngambe mobali boum boum soka so kende ndako ezo ningana bano so bakoma kolula molai bana bo sala attention. Ba biso nyonso ba mibali na biso lelo ba comme na ba âge ba comme ba poids moi libumu soki ndeni est-ce que bazalaka minene mama meka côté ya bana na yo bazalaka minene te bazalaka pe mikie mais avec l'âge mutu pe afungwamaka so aisance moko bo epesalaka bien koya epesaka eloko moko malamu mais eloko oyo bato ebele bosana même ba mama mikolo osokomi mama mukolo penza oleki 50 ans babala yo pe deja nga likambo na lobaka ngo nga likambo na kobetela moso te na kotika te mama yo basi babala yo famille no balia mbongo lelo ozwi mobali na yo oyo ezaki bozokende na ye mpo na vieillesse eloko ni ozokangama ne kaka bala ngai bakende kobala lokwa mwana mokie yaya soki azwi mwa 256 même 100 livre oyo atindeli famille na yo ketenga na za ekoki asali symbole mpo basi babala yo yango zo mona bazo balaka bino kaka 5 fois ngana mwana mwasi mususu babali 5 fois mobali soka ya bali babotisi babwakisi donc babala kaye siko ozwini na mwana mwasi o babala une fois libale simba te azo mobali na ye mususu azwaka mwa 53 sa pesa na famille avandi nani azali ko enjoy life nani azali bien soki po koli ya tika pe babiloko muso abuzo ba wana ti ba mindele yo kanza ba mindele nyoso ne bazana ba okeli felo te qui vous dit le mamindele ba okeli felo nani ata okeli babali obala na commune eza libala obala na église eza libala ka libala coutume te so basale loka na kati ya mabala na misatu basale lo ata moko eza déjà libala yaya potika biloko wana na bano ya mikie bino ba mama mobimba babali obali la bisu 2 fois 3 fois mais ozo ko exiger ba mobali abala kaka bala nga yaya mibali ape baso bakoli azomona peso importance okende ko bala te c'est ça aussi c'est que Dieu a tchana mito bala mibali ba mama bozo comprendre na fungola bino makambo nyo so eleka na mokilo c'est Dieu. On avait un mobile au 10 ans, azo balanga ite, mais c'est Dieu. Ce qui nous a mal ligé, qui a robala yo, ce qui a baloté, cela veut dire qu'il nous a mal ligé, maman, vanda na yo, pourquoi tu te forces? Ozo forcer ni. Dans la dénonce de force à terre, ce que l'on connaît, cela veut dire qu'il nous a mal ligé na été. Pour son nous a mal ligé, faut mon balai on a la tsanga voile. Non, l'obade, nous avons pas touché à toucher à la tsanga voile, nous avons pas touché à Meninga à Los Angeles. Hein? Ce qu'on est là, lobby une fois, 2 fois. Et aussi baté mais boza bien na mobali yo mama vanda mama Amazon yona ba ko bala na papa wemba na ajini ala teke voile te ya pressé ba congolais pressé ba place bozo kende ki wana ba pasteur wana bazo teka bino makamba lukuta aucun na bible otali ata mariage mote ba latsa voile ata mariage mote ba kota ba bangi na misapi. Kama kamba ya kakobamba bino ya wana bino bozo memela ba vie na bino na désordre wana ezaki ka moi conseil et ça apprendre à laisser na pesi ya mote na pesi conseil na ngate na bato bakenda ka kokota ba groupe de prière o na ba 6 heures à quotité na pesi na ngana ba oyo bazana bango ba ye balanda pasteur te mais ba ye balanda ba principe ya bonzambe nde conseil on a pesi bango bino bolanda ba pasteur na bino
bolandaka ba prière na bino ba ligne ya ba wapi ya ba minuit ko sauter ba mibali na bino na bambetu ko sundola mibali na bino pona oke ko sambela prière à 6h heure mususu ka 18h okangi réchaud okena ba prière na yo mama na lisol oyo na pesi yo te koya ko tshela na commentaire na awate na zakuna te na pesi ba oyo bazali bana ya Nzambe oyo balandaka Nzambe bango nde mutu na pesi bango ba conseil oyo. Alors beaucoup maté ebele pona ndeko na biso mobali asala nini et puis bo pesa conseil na ndeko mwasi oyo abwakisa mobali na ye. En tout cas je vous love ba mbote ebele tokutani bakala mingi te et ozala bien. Merci na bino nyonso o bozo soutenir nga na live hein. En tout cas ba merci ebele boza ebele ba merci na bino nyonso Nzambe apambola bino gros bisous bye bye.